Mokolo mwa lomingo napesaki bino réponse na mituna bato bazali komituna mpona ebale mbongi. Alobi azali lingomba te, kasi ye azali nani? Motuna ezalaki malamu, basusu balobi bongo. Motuna ezalaki makasi mingi, basusu balobi bayokaki ntina mpenza malamu te. Nalimbolaki yango na ndenge bato banso bakoki koyoka. Nakozongela yango mwa moke et puis nakozala na disposition ya bino oyo mituna ndenge na ndenge bokoki kotuna na makambo ya Nzambe. Liboso ya kozongela liteya ya mokolo mwa lomingo, nayebisa bino eloko moko. Koya epai ya Nzambe na fanatisme te. Koya epai ya Nzambe parce que baninga bazali kokenda. Na ngai mpe nakenda mpo bamonaka ngai te. Yaka epai ya Nzambe na kondima ya solo. Nzambe akotika ata moto moko te impuni mpo ayaka awa kosalela ye makambo ya hypocrisie. Nazali ko attirer attention ya banso. Nzambe azali moto ya kosakana na ye ata moke te. ete na parapsychologie appliquee bokoka kosolola na bato banso. Nalobaka na banganga-nzambe, bobengaka ba anciens serviteurs ya Nzambe, ba prophètes lisusu. Ba prophètes mingi te parce que balingaka na bango koya kosolola na bino mingi te. Mais bengaka meme basusu baoyo boyebi basalelaka Nzambe, aya na nzoto ya moto asolola na yo to na bino. Epai ya Nzambe hypocrisie ezali te. Mingi bozali ba hypocrites mpe bozali koya epai ya Nzambe kolakisa mwa elongi oyo ya baloba eh azali mosali na Nzambe. Mais yo oza kosalela nani? Oza kosalela Nzambe? Soko ozali koya mpo ya Nzambe, alors kotala moto moko te. Bosana te bato basusu bazali. Omikanisa te ozali kaka yo moko liboso na Nzambe. Mais mpo ya kosalela Nzambe, esengeli osalela Ye na nzoto ya bana na Ye basusu. Alors, na ntango yo okosalela Ye, yeba te ozali nde kosalela Ye Nzambe na nzoto ya mwasi oyo mpe ya mobali oyo, ya mwana oyo mpe ya mokolo oyo. Balola vie na yo mobimba ezala kaka na kati ya bonzambe. Acte nionso yo oko poser, likambo nionso okosala, okosala yango kaka mpo ya Nzambe. Na tango wana, Nzambe oyo aza kotala yo mobimba uta ebandela ti suka, akopesa yo recompense. Napesoko exemple moko elekaka na bikolo. Papa ya Nzambe Ilongo Azalaki kosala na Reseau ya enseignement protestant kuna na Bicol. Auti na mosala, ngai nazalaki kozila ye lokola nazalaki kobima libanda te nasuka kaka na veranda mpo akende kotoka mai ya ba malades batondela mpe basekwa. Liziba ya bomoi ezali, naloba, uta awa Peut-etre koleka ndako oyo moi eza pene kuna mais kozonga lisusu mua moke boye baye bakende na bikolo bayebi yango. Ilongo akamati ba katini na nzambe Ilongo akamati ba katini mibale akeyi kotoka mayi. Ngai nazali ko s'occuper na malade awa na veranda ye kuna aza kotomboka. Ye moto azui boye na nzala nini nini te kotokaka ba mayi ba nini. Nzambe alobi na ngai yoka makambo kanga Nzambe na yo aza koloba. Na nini oyo natindi akende kotoka mai alobi yoka ye. Bon, nalongwe esika ba malade bazalaki na koti na ndako. Bon, lokola Nzambe abongisa te nga na banga Nzambe tozalaka aza koloba moto azwi boye azwi te kotokaka bamai ya bamaladi nakotisi mosantu moko na nzoto ya mama na Nzambe esengi ntango yango naino esengi akomi na Nzambe te. Elizabeth kende kotoka mayi. Mosantu Elizabeth akeyi kuna elongo na ye mpo alobi ça ne sert à rien. Nzambe alobi akoki kosalisa ba maladi mais ekotokela ba maladi mayi après midi mobimba akozua na ye ata goutte moko ya puissance te. Donc mosala nionso akosala ezali na tina te. Ebonga na avanda na ye. Nayebisi ye ah Dieu euh nalobaki yango kaka mpo omoni te lokola nayoki dejà nzala eh bon. A beneficier na ye rien. Mosantu abandi kotoka mayi. Awa na lopango tozali na ba nganga Nzambe na bakomi na basali. Bana basusu bazali kouta mosika. Bazali koya mpo ya lisalisi. Soki oyebi te olingi kosalisa bana Nzambe te, koya na ye awa te. Fanda na ndako na yo. Nzambe oyo yo olobaki devant bato banso awa, ofukami, olobi tokosalela ye, azali komona yo kuna na ndako na yo, ndenge yo ovandi mpe bana na yo baye awa bazangi lisalisi. Nalobi bozali ko aggraver etat na bino. Bozali ko s'adresser mingi na ba nganga Nzambe, na bakomi, na basalisi, baoyo bamilobi te bango bakosalela Nzambe. Bozali ko aggraver etat na bino epai ya Nzambe mpe bokamataki engagement public que bokosalela ye mpe bozali kokoka kosalela ye te, bozali kosala mingi hypocrisie. Likambo na moto na moto. Nakanisi moto na moto ayebi te ata mama auti kobota sika awa. Mwana aza kobima na nzoto na ye, bazali ko accueillir ye. Soko ye atiki nzoto, akokanisa ata mwana wana te. Akanisaka ye lisusu te. Soko mwana oyo yo ozali kobimisa na nzoto, et yo otiki nzoto, okanisa ata ye te. Okanisi kuna bakanisanaka te. Kaka après, tokutani lokola ndenge tozalaka na internat, lokola ndenge toyebanaka na mosala ya soda to na bisika nyonso tokendeki na misala. Ozali na esika ya malamu ya malamu. Oyo azali ya mabe atikali na ye kaka na esika moko. Namoni camaraderie ya baike na kati ya banganga Nzambe, bakonzi, basalisi, ekobebisela bino mosala ya Nzambe mpe ekocouper bino très fort. Ngai naza ko menacer moto te parce que moto moko azali na societe na ngai te. Nani azali kosalela ngai mosala? Biso nyonso basali na Nzambe. Bomonaka ngai mikolo ya ngai nasalaka oyo ngai misala jusqu'à 2 heures du matin naza kosala. Bomonaka baoyo nasalaka na bango na urgence sociale bazali temoin. Donc biso banso basali. Mais jeu wana bokomi ko jouer banganga Nzambe bakonzi na basalisi mpo ya kotika bana ya Nzambe bavanda na lopango. Awuti na ndako na ye na Kingasani na Maluku to epai wapi aye awa mokolo mobimba aza kozela. Bino bozali ko jouer ba jeux ya bino ya ba plaisir, bokofuta yango. Nalobi bokofuta na ndenge oyo moto na moto akoki kofuta yango. Okofuta kaka. Parce que bana na ye bayaki awa, bavandi awa bazali kolela, bazwi lisalisi te. Mais yo ozali ko distraire bana basusu. Na basusu balingaki koya, yo o bloquer bango parce que osali, omoni yango plaisir mpo na yo. Nalobi bokofuta kaka. Okokuta epai na ngai? Te. Ngai nayaki mpo na kosambwisa moto te. Nayaki mpo moto moko azala convaincu na ngai te. Ngai nazo convaincre moto te. Je vous transmets. Donc, nazali ko kopesa bino oyo nyonso Nzambe alobi napesa bino, mateya na ye. Bokanisi ndenge bosakanaka na Nzambe, na ba protestants, na ba catholiques, na ba kimbanguistes to na musulmans, boko continuer na ye? Or, boyebi ye malamu te. Sikawa naino akoteli ba ndoki na ba magiciens, baoyo nionso baleki mabe, mpe na kati ya baoyo balobi bazali malamu, akosukola bango lisusu. Parce que basusu baza komi pretendre baza malamu mpo baza kokota na lopango losantu, alors que ba actes na bango eleki na mabe. Eleki meme oyo mosusu atikali libanda akoti naino awa te. Ko detourner basusu. Bozali ko se souvenir nayebisaka bino Nzambe alobi te na kati ya ba nganga Nzambe to bakonzi. Mwasi to mobali moko te ameka ko detourner moninga na nzela ya Nzambe. Nzambe aboyaka mabala ekabwana, nateya bino mbala na mbala. Mais na cas wana alobaki soko mobali moko alingi nde ko detourner mwasi na ye na nzela ya Nzambe, libala ekufa. Ye Nzambe alobi bongo. Soko nde mwasi moko alingi ko detourner mobali na ye mpo libala atika mosala ya Nzambe, libala ekufa. Nzambe moto alobi yango alors que mikolo minso aza kotina ngai nateya bino mabala ekufa te mais na cas wana ya detournement ya baoyo balingi kosalela ye yo benda bango pembeni okofuta kaka na baoyo bazali ko se laisser entrainer tant pis pour vous. Nayaki na ngai ngai naza nga moto te nayebisa bino kaka soki oyo ya ngai Ekoki na ndenge Nzambe akobongisa. Nazongi na ngai mopepe, nazalaka esprit. Nakozonga kaka mopepe. Asila koloba na ngai. À moins que Yesu aya pe akuta ngai nazali na nzoto, alors na tango wana, ngai nakozonga lisusu mopepe te. Nakotikala na nzoto, puisque nakozala. Mais soko Nzambe abongisi na ndenge mosusu, pe ngai nakeyi avant, nazongi na ngai kaka mopepe lokola ndenge nazalaki, puisque toyokanaki kaka ndenge wana. Mais yo, oko souffrir na moto. Lifelo ba pelisa mino na ye kosamba mais ba bwaka naino moto na kati te. Ba diablo mosusu na bato mosusu baza komona pasi awa bazali kaka na bisika oyo Nzambe abongisa ya boloko wana. Okokota na moto na nzoto na yo oyo osalaka na yango masumu, oyo o detournaki bana ya Nzambe pe obebisaki oyo nionso obebisaki. Moto nionso ako reprendre nzoto na ye. Apola kala kala ba milliards d'annees bato bakufa mais bakozala lisusu ressuscite na nzoto na bango oyo basalaki masumu nde ba moto. Nzambe alobaki se bongo. Soko bokanisi ngai naza kokosa bino, lokola ndenge bozali kofinga ngai tango nyonso, likambo na bino. Naza na ngai na tina te, mais naza koyebisa bino kaka ke moto na moto akomona yango. Baoyo nalobaka na mikolo kuna botika, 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 batikaki te. Boyebi, lelo oyo, kuna basi bamoni monene ezali bongo. Awa naza moke mingi. Eloko nini ngai? Mais kuna epai ya papa naza monene mingi nazali na comparaison te nalobaka na bino tango nyonso soki olingi ko verifier sambela makasi tala ata na eveil olelela nzambe alakisa yo monene ezala ebongi alors na tango wana okoyeba ke ata moko te aya na mokili na nzoto atelemi liboso ya bato pe azali monene lokola ezala ebongi na miso ya nzambe nazali ko attirer attention na bino parce que nzambe atondi Esikawa akokotela baoyo bazali ko pretendre que baza kosalela ye mpe bango bazali kosala kaka lokuta. Akokotela na bino. Alors soko bokomona ba cas mosusu eyi, bobengi ngai oh bima ezali urgent ngai na nakobima te, apekisi ngai, apekisi ngai. Parce que ba hypocrites bazali na kati ya ba nganga Nzambe, bazali na kati ya bakomi, bazali na kati ya basali. Les menteurs batondi kuna. Mais les menteurs ne sont pas les enfants ya Balimoni. Oyo moto ayebi kaka ye azali hypocrite, azali menteur, kokota te. Kokota epai na biso te. Okoki koya basali te okei na yo likambo te. Parce que tozosalisa ba science sans distinction. Oye na biso te okei okei. Mais soki olobi yo mwana ya Nzambe, mwana ya ebale moi, olingi olanda Nzambe, alors tika hypocrisie na yo. Boyebaka soko na bandi koloba langage ya dur boye, lelo ekomi dur. Pe soki abandi ko menacer, bomonaka kaka resultat. Tango a menacaka, tosukaka na ndenge nini? Na mikakatano te? Nakosaka? Te, soko nakosaka, bolobi nakosaka. Nakosaka bino eh? Bon, tokotala. Ba hypocrites ba continuer, mais nakanisi place na bango ezali lopango esantu te. Place na bango bayebi esika bako. Batindaki ngai naloba kaka bongo. Kosilikela ngai te, balobaki naloba kaka bongo. Boyokani nango? Ba hypocrites, boyoki yango? Ba hypocrites, boyoki yango? Ah, bayoki. Malamu mingi. Mateya ma mokolo moleki ezalaki mwa matata mpo ya baoko baokaki malamu te. Bayokaki malamu te ndenge nini? Parce que nabandaki kopesa exemple ya village. Tozalaki na mateya ya Nzambe, ndenge nini tokomi na ba village? Basusu bayoki yango malamu te. Baye bayokaki yango malamu basepeli mpenza, balobi, Mais mpo nini Papa Ebale Mbongi akataki liteya boye? Mais nayebisaka bino te, mateya nayaka koteya bino awa, tokoyokana na Nzambe. Alobi okoteya boye, okoteya boye. Soki alobi kozala molayi te, akozala molayi te. Mba mosusu nalingi na continuer, ye alobi esuki na kati, esili. Nalingaki nazala mua molayi mais ba cas mosusu ebimaki awa ya ba malades, na intervenir, nazongi, alobi ekoki. Ekoki nde mpe nasukisi. Nalobaki village na ndenge nini? Soko baye basali mangomba bazali kobyanga mangomba ya kosambela Nzambe, ba groupes ya prière ya kosambela Nzambe, soko basali yango, ce que bango bazali lisusu bato ya village te. Parce que na village tozalaka kaka bana libota ya papa na biso, toloba na tango ya kala, Bankoko na biso ya bakonzi bazalaka na basi ebele, bana banso bana na ye. Ezalaka na ba groupe mosusu ba formaka. Basalaka groupe kaka bana ya tata. Tokobongisa village, tokovanda wana. Mais baoyo baokaka posa ya kokende kosala mboka mosusu, tango tozalaka na village, ye alobi nalongwe na mboka oyo nakei kuna. Kaka baye bayokanaka lisusu na tata te to bayokanaka lisusu na bandeko te. Ezalaka boye te? Ye na tata, ye na bandeko bakomi na mikakatano. Alobi, Ah, mwasi na ngai, bana na ngai, tokei, tokende kosala oyo ya biso village. Bakei kosala oyo ya bango village to bakei na bango na ba ville. Toloba te bana ya Nzambe bazalaka na libandela se esika yoko na nzela ya Nzambe. Mais mpo nini bakabwani bakomi kosala mangomba? Ce que bango na papa baza kokana te. Bamoni mibeko ya papa eleki makasi. Toza na village bakoyebisa ke bana oyo nyonso awa baza bandeko na yo. Makambo ya mabe ezali te. Yo olingi obanda koboma bato. Na famille oyo balobi ke famille na biso kindoki ekotaka te. Yo okanisi mpo ya kokoma mapeka boye il faut oboma bato mpo nganga ayebisi yo ndenge wana? Est ce que okolinga ofanda lisusu na village wana? Parce que na village wana esalema te soki oyo omeki kosimba kisi okozwa liboma to okokufa. Yo mpe olingi osala boye kuna epai ya bino to na mosala to epai wapi, okolongwa na village okei na ville kuna ata osimbi ba kisi, puissance oyo ezali na mboka na bino ekozwa yo te. Ezali se bongo na bonzambe. Baye banso batikalaki na bonzambe ya solo bazalaki kozila kaka eloko na eloko e se concretiser na ndenge Nzambe abongi. Ekomami na Bible te biso baye tozali kolanda Nzambe, soko osengi Nzambe eloko na losambo, yeba kaka te osili ozui yango, mais zila kaka mokolo ekoka mpo tozua. Ezalaka boye te? Est ce que moto oyo alingi mbangu mbangu ye akozila? Akozila te, akolongwa na libota wana ya biloko ya bango azila azila azila. Or ye soki akei kuna akomi alekisi moto moko tout de suite azwi azwi to lokumu azwi to likulaka na ye to nini. Bango wana baoyo na, na compare na baoyo batiki village nde baye batiki Nzambe Bakei kosala oyo ya bango mangomba. Ngai naza na tina ya mangomba te, nazali koloba yango parce que batu bazo ko poser nga ba questions mingi. Na libandela, tata aboti bana na ye, atii bango kaka esika moko. Ba villages ebele ebele ya ba nkombo ebele ebele ezalaki te. Kaka boyi na lolendo alingi village wana tobenga yango nkombo na yango bana ya Nzambe. Mais ye lokola alingi lisusu village bana ya Nzambe te, akokende kosala oyo ya ye nkombo kuna. Ake kosala na ye village elanga ya mbila. Parce que sikawa ye mbila nkombo bapesaki azosala elanga ya mbila mpo batangaka ye, batanga lisusu eh, mboka ya Nzambe te oyo papa Nzambe azali na ye na bana na ye. Nakanisi ezali kokotela bino malamu. Soko otali baoyo bakendeki kuna, lokola te baye bakei na ba ville to bakei ba village mosusu, mikakatano ebimeli bango kuna. Parce que papa nkombo na ye papa eh. Mokolo moko akovanda oyo alobi, ah, bana oyo batika ngai, namoni mpasi na bango bakei. Likambo te, tokomona. Mais mopepe wana ya monoko na ye esi ebimi, tokomona. Mikakatano ebandi kobimela bango kuna. Osukaka wapi? Akende epai ya nganga, nganga alobi, Oh, kende kaka epai ya tata na yo, abwakela yo nsoi. Esukaka boye te? Na ntango wana okozonga wapi? Ozongi epai ya papa. Nde bango baoyo babandi kozonga, bino bobandi kozonga mpo kuna ezali mabe. Esika bokendeki, eh? Basusu mpenza bakotaki na maji ndenge na ndenge. Alobi science, abengi yango mayele eleki. Ba nkombo ebele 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 batii na biloko na bango wana. Mikakatano ezui kuna, aluki epai ya baninga akoki te, asuki wapi? Azongeli papa. Donc ngai nde mwana oyo papa, papa akomi mokolo, alobi ngai nakoki kosala lisusu eloko te, bandeko nao baboya ngai, bakenda, bon yo fanda. Yo nde oyo okopelisa moto po village moto ezima na mboka na biso te. Ngai nakomi mokolo naza na ndako, yo yambaka ba oyo bakozonga. Soko batuni yo motuna oyo yo okoki ko repondre te, yaka otuna ngai. Nakoyebisa yo. Ngai nakotuna yo, mwana na yo moko ayi kuna moyen te. Babeti ye makofi mbanga ekomaka ko glisse. Nde akoloba mpo ya mbanga na yo glisse. Fandisa ye kuna likolo ya, ya libanga wana, banda kosala ye kaka loboko boye, mbanga na ye ekozonga malamu. Papa oyo ayebi secret ya mboka, ye nde mokolo libota na biso. Oui, bon, mon cher, lokola libanga nani, monoko na ekoma boye, fanda likolo ya libanga. Ye aye na lolendo, oh, ngai nafanda na libanga te parce que awa ngai nafandaka na ba photo. Mon cher, biso ofandaka na libanga na mboka. Papa pe alobi nafandisa yo na libanga, ofanda kaka wana. boye, yo te, vanda po tobongisa mbanga na yo, soki olingi ozonga, ozongi. Nasali ya ndenge papa alobaki, ti omona kaka mbanga ezalaki oblige ti ezongi, ekomi mpenza na ndenge ya malamu. Boni sikawa malamu? Natuni papa, nalobi, Akomi malamu kaka tango afandaki na libanga pe nasali ndenge olobaki, akomi malamu eh? Abanda kosukola. Nayebisi yo, papa alingi yo omona ye te, okima ye. Alingi omona ye te. Yo na ye bokokutana kaka tango vraiment okotonda penza pe ngai napesi ye rapport mbala na mbala. Ye pe azali papa oyo bapeseke rapport te po ye moko aza komona. Bon, mokolo yango alobi bon sikawa nakanisi akomi mwana malamu. Hein? Allez, azua na oyo ya ye mwa zamba awa, asala bilanga ya cafe to ya cacao, hein? Abanda na ye kotonga ndako, bon, azua mwa eteni ya lopango. Ezalaka boye te na ba mboka? Kaka ndenge wana te. Nayebisaka bino masolo ya ngai na Nzambe, ata lisolo moko ya abstrait namona yango te. Masolo nyonso tosolaka kaka ndenge tata na bana, ndenge bakonzi na basali, ndenge mwasi na mobali, ndenge ba ba enseignants na ba elèves, kaka ndenge wana. Lisolo wana nasoli bino ezali masolo elekaka na village te. Bon, nde ndenge wana Nzambe azali tata na biso banso. Basusu balobi, Non, lingomba na ngai ezali nde ya Nzambe ya solo. Mais ezali te lokola papa moko azalaka na bana ebele et basi mpe mingi. Oyo akei kosala village kuna, abandi koya koluka bana ya mama na ye bakende kosala kuna. Bakei kuna, village wana ekomi ya bango. Balingi lisusu papa mpenza te. Mais bayebisi tata na bango azalaka très sevère. Balobi bon, totangaka na nkombo na ye parce que vieux wana azali aza na severite mingi, totangaka nkombo na ye. Parce que soki totangi nkombo na ye te, ah, mokolo mosusu akosilikela biso. Mais au fond, bazali kolanda makambo ya banoko na bango. Oyo ya banoko ezali nini? Tolia moto, tolembi ye. Eh, tokende kokundela moto mosusu, tokundeli ye. Tobenga moto na magie, toboma ye, tobomi ye. Mais oyo ya papa alingi biloko wana te. Alingi yango te. Wana sika bato bakomi kotambola mingi na carte d'identite. Tango bakotuna ye, balobi oh bana ya moto boye, eh, banoko na ye baza kosala boye. Baye ale, yo ozali noko ya mbila? Alobi soko nandimi naza noko ya mbila, ah bato bakolinga ngai na mboka oyo te. Te! Ngai nazali mwana ya papa na ngai, tala nkombo ya papa na ngai, Nzambe. Carte d'identite, Bible, tolakisa Bible. Bible po baloba ah te ah te azalaka mwana ya Nzambe. Mais au fond makambo aza kosala oyo ya noko na ye. Oyo ya noko na ye babomaka bato. Parce que makambo wana eza ya Nzambe. Nayebi te soko lisolo wana ekoteli bino sikawa bo comprendre. Ekoteli bino malamu? Nde oyo ya bonzambe wana. Nzambe azali na mangomba te. Groupe oyo ya manga oyo ya ba. Parce que Nzambe, losambo ya moto ezali secret. Mais Nzambe, lokola nakutani nde mibali mingi, salaka kaka nionso ngai na ye tozala kaka esika moko, tokabwana te. Mais lokola ebale ngungi azali na mwasi te, nzambe amoni azalaki na mwasi te, azali na mwasi te, il faut abala ngai boye okokamata ngai en charge, ngai nalobi ah non Nzambe ngai naza d'accord tokabwana te. Bon, wana aza koloba. Immediatement asilisi losambo na ye na telephone ye. Nalobi oyo olobaki liboso ya totikala po tolanda nzela ya Nzambe, nazali d'accord. Mais kokamata charge na yo, jamais na charge na yo na bandeko na yo ngai nakoki kokamata yango. Ah oyo ezali Nzambe te. Ndenge nini nazali na na mbinza ngai na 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 affaire etrangère ayoka lisolo na ngai. Nalobi oh. Mais nalobaki nao naokaka losambo ya bato soki opesi ngai nzela nakoloba pe na Nzambe, Nzambe akopesa ngai. Na Nzambe kaka ayebi likambo wana. Mama wana azali kolinga komona ngai te. Nakanisi azali sikawa en mission na, na, na poste diplomatique. Azali kolinga ko, ko, komona ngai lisusu te. Alobi ye amona naino makambo ya bino wana te. Toza kosolola na telefone, namoni garçon moko ya Nzambe malamu basambelaka na ye, alataki bilamba moko ya kaki. Ngai nazala awa, nalobi na ye, bon, garçon wana oyo azali liboso na ye alati bilamba ya kaki, ye vraiment asambelaka. Ange moko azali na nzoto. Ah, ndenge nini moto azali na mbila aza komona bato aza na biro na ngai? Nalobi, mais ebongisama kaka ndenge wana. Hein? Donc, Nzambe azali monene mingi, okoki kokosa ye te. Loba na ye kaka na polele nyonso. Biso baye tozongi epai ya Nzambe na village. Na village balingaka makambo ya mabe te. Balingi moyibi te, balingi kindoki te, balingi kobomana te, balingi makambo nyonso ya mabe te, baboyi yango. Soko tokomi, tovandi awa na village, mikakatano tomoni lokola nde tokomi na kaka. Toyokani bi, tozonga kuna na ville mpo tokende komela kopo na biso. Ah, oh, toke na ville. Papa na biso mpe aza koyeba. Bazongi na ville mpo ya komela kopo. Bameli kopo tii ntango bakoya awa. Papa biso bana na yo ya malamu. Ba hypocrite. Bokanisi bobota na bino nini? Hein? Ba mama na ba lelo na ba mama, ba mama. Ah, baseki makasi bayebi ntina. Yo oyebi bazoseke pamba. Batalani kotalana ezali likambo te, me Nzambe ayebi. Ba mama bondima lokuta. Bango baboyi kondima, bandimaki liboso na koseka, me sika baboyi lokuta. Pe nga nazotala na groupe oyo ezala awa, pe natala groupe oyo nsima na groupe oyo awa, lokuta. Ekomi soni. Ozokelaka biso mpo ya nini? Nzambe ye moko ayebi yo na lokuta na yo, bokokuta na yo na ye mokolo moko, okoyeba ndenge yango ezalaka. Tokoki kosalela Nzambe na hypocrisie te. Moto moko te amitia na esprit na ye te Ebale Mbonge ayaki mpo ya ko convaincre bato balinga Nzambe. Non. Nzambe azalaki koyebisa ngai ntango nyonso mpe nazali nanu na ntina kotuna ye lisusu te. Alobi, Natindaki yo o convaincre moto te, mais oyebisa bango oyo ngai nalingaka, parce que oyo nakosala bango ekozala mabe mingi. Baye balingi kolanda ngai te. Nzambe alobi, avant a punir bato, akotinda kaka moto moko aya ko rappeler bato mibeko na ye, et baye banso bakoboya bakozwa bitumbu na ye. Natunaka bana ebale mbonge ya kala, est-ce que RV eya to eyi te? Donc, donc nionso pe ekoya kaka. Nasukisi, nazali na disposition ya bino mpo ya mituna nionso oyo bokoki kotuna ngai. Merci mingi na attention bopesi ngai. Moindo Nzambe alingaki yo kakala. Oh, moindo lokoso ya Nzambe aponaki. Baye bazali na mituna bakoka koya lokola tomeseni mpo na kopesa na Papa Mokonzi. Ebale mbote mbote. Kombo na nga mama Mosantu Mokwaka. Oui. Papa nalingi natuna boye. Olobaka na biso tango nionso toyokaka na mateya kindoki ezali maladi. Nazongi na ndako nalali nasambeli sima nango wana nalali na mbetu. Namituni papa alobaka kindoki ezali maladi. Maladi wana sikoyo nalingi na comparer yango lokola moto abeli kosu kosu to abeli rhume basalisi ye esili. Bon tokomona bien que soko moto abelaki rhume ou bien kosu kosu basalisi ye esili ekomonana. Biso na kindoki papa yo olobi osalisi kindoki esili tokomona na nini que po toyeba kindoki wana esili? Bien, merci. Kindoki, papa Ebale Bogi abengi yango ezali maladie kaka lokola maladie nionso. Maladie oyo wana ebiangemi kindoki ezali na mua ba aspects na ye oyo moto oyo abikisami soko aboyi kobikisama akobela lisusu kaka. Nakamata naino exemple na ba maladies mosusu. Moto moko azalaki na maladie ya liboma. Basalisi ye liboma esili. Pe ye azali convaincu que liboma na ye esili te. Makambo akosala kaka ya liboma. Lokuta. Kindoki soko ozali na yango, tosilisi yango, ekoki kozonga soko yo olingi ozala kaka ndoki. Parce que kindoki, baoyo balokaka na biloko moko batia na kati ya nzoto na bango, batia yango na esika oyo omoni totala mbwa boye azali na mokila hein. Na biso bato pe soko tomitii boye tokomona lokola tolingaki tozwa mokila quelque part hein. Na esika wana batiaka biloko moko ezali lokola moteur, bandoki banso bayebi yango. Eloko wana babengaka yango kombo mosundu. Nakanisi na minoko nyonso ya Zaire bazobenga yango mosundu, mosundo, kaka peu près ndenge moko na minoko nyonso ya Zaire. Eloko oyo wana epeseke bango mposa ya kindoki. Kindoki tolongoli yango mais ye ayoki mposa ya kindoki. Lokola yo olobi nazalaki momeli ya makaya, biso toteyi yo tolobi te makaya epeseke maladie, makaya ezali mabe. Tika makaya tosali to soko tuberculose ya makaya ozwaki yango bon na ba nionso ba poumon ebebaki tosalisi yo esili to na hopital basalisi yo esili balobi komela makaya te mais soko yo oyoki mposa ya makaya po olingi kaka makaya okomela te mais tango okomela ba okozongela kaka lisusu maladie na yo te parce que olingi komela yango bato ya lisusu bapekisa bango whisky mais atikaka te azongeli kaka whisky bandoki bazongelaka yo moto oyo Ozali na libanda, okoki komona tika kindoki ndenge nini? Lokola miso na yo efungwami te, okoki koyeba te ete atiki kindoki? Bon, ozali komona makambo oyo ozalaki komona liboso. Toloba, tata moko azalaki koyela yo na butu na bandoto eh, libala. Bon, ebimi awa, ye azali ndoki. Tosalisi ye, bondoki na ye esili. Yo mpe okomona ye lisusu na mabala na butu te. Parce que akoki koya lisusu epai na yo te. Ye ayebi lisusu kosala yango te. Nakamataka exemple kaka ya papa Nganga Nzambe Lubamba, le celèbre ndoki oyo ayebani mingi na lopango oyo. Bazungu bazali ebele mais balingi batangaka bango te. Nganga Nzambe Lubamba asalaki ba temoignages awa nakanisi koleka na une vingtaine na bondoki na ye. Nganga Nzambe Lubamba azalaki un grand sorcier. Ndoki monene oyo ya ye ezalaki koloka kaka oyo ya butu te, ya bato balali okoki kosalaka te. Lubamba aza koloka na moyi. Otelemi boye, moyi ezali koya kote oyo, ombre na yo ekeyi kuna, elili na yo ekeyi kuna. Lubamba akeyi kaka na esika motu na yo ekeyi kosuka na elili. Alokoti mua mabele wana to libanga to n'importe quoi na esika wana ya motu na yo atii na poche, yo okufi. Okendeki kindoki na ye ezalaki bon aye awa alingaka komema mama na nzambe baluku mona mwasi na ye tango yango bakotaki awa tension wana tosalisi mwasi ye pe alobi aboyi kindoki na beteki ye mayi wana alobi oyo obeti nga eza bombe po tango na beteki ye akanisaki mutu epasuki tosalisi. Mwasi, mwasi abiki, tosalisi ye, alobi aboyi kindoki, alingi azala na Nzambe. Ntango nakolanda ye, non, nalobi akoki kaka te. Nakanisi mbala ata mitano ata motoba, baninga bakomaki banganga Nzambe, ye aza kotuna, toza kaka kolekisa ye. Nzambe alobi nasalisa ye, nasalisi ye, esili, alobi akoki kokoma nganga Nzambe. Akomi nganga Nzambe. Na ntango azali nganga Nzambe, alingaki azongela kindoki. Nzambe ayebisi nga, alobi, Tala, tala moto na yo kuna, abandi koka mposa ya kindoki parce que ekomi soki ofingi ye, ntango akoswana ye na moto moko, bamaladi mosusu bazalaki awa, lokola ndenge boutaka basusu na bar, mosusu na zando, bosalelaka banganga Nzambe mwa monoko molai mingi. Mais Lubamba kaka nganga Nzambe aza na eloko moko akoki kosala te, mpo puissance na biso ekoki koboma moto te. Mais ye lokola azalaka na puissance na ye ya koboma bato, soko to maladi moko asaleli ye mwa monoko mabe kuna, na ntango wana omona abandi kokanisa makambo ya kindoki. Koma ntango ngai nazalaka vraiment moto ya ndenge asakana na ngai. Ntango abandi kaka kokanisa boye, mposa ya kindoki ezongeli ye, bapuissance ya kindoki ebandi koya na nzoto. Nzambe alobi, tala moto na yo alingi azongela kindoki. Banganga Nzambe nyonso ya kala bayebi yango, nayebisi bango na réunion, nazali pangu, basusu mpe bazali awa. Nalobi attention, Lubamba alingi azongela kindoki. Nalobi bosambela ye, ngai mpe nasalisa ye. Tosali nyonso esila, ute esila, esila. Naza kosurveiller, ne vous en faites pas. Soki ameki kotapi kozonga kindoki, na attaquer. Mais sikawa moyen ya kozongela ezali te parce que nakamati badisposition. Liboso nazali koyokela bato mwa mawa. Nalobi awa na lopango le centre, oyei na kindoki na yo, olingi omeka koloka, ba ange de combat bakobeta yo. Babetaka bato awa, oyebi yango. Babetaki na babokilo na yo na basusu awa. Bon, donc sikawa balubamba na ntina ya ngai na surveiller ye ezali te, natika ba ange de combat surveiller ye. Ba ange de combat bazosurveiller ye, nakanisi bazali koleka 36 bazosurveiller ye, parce que soki ameki kaka kobouger boye, babengi ye, bakanga ye to mongongo po soko bamoni Lubamba soki bakangi, mais akoki kosala lisusu te parce que aboyi yango. Na Nzambe Lubamba okoki kosala lisusu te, soki omeki oki mesure nakamatela yo, bazosurveiller ye. Mais c'est un ancien sorcier, mais aboyi ya solo na bato nyonso mpe baza komona. Na ntango ya kala, yokamaki ebele ya bana mike oyo nga natiaka kuna na village Lubamba, Lubamba akendele bango, mais naleli bango. Mais sikawa lokola aboya, tozali convaincu ke akoki kolia bango lisusu te. Omoni, tokomona kaka na acte nzete oyo ebiangeli moto, bayebaka yango na mbuma na yango. Mbuma ya Lubamba ekomi komonana sikawa, akomi nde kosalisa bana Nzambe, akomi nde kobatela bana bate. Omoni ndenge yango ezali kindoki na ye. Baoyo omoni lelo tosalisi ye, akomi malamu, et puis mwa moke azongeli kindoki, azongeli parce que alingi yango. Qui ravitaille bato wana na puissance ya kindoki? Badiable oyo baza libanda, parce que depuis 85 bandoki bayebi su koloka te, mais bakomi koutiliser bilima, badiable, bamonstre, bamauvais esprit nyonso oyo bakoki kokutana bango, mpo bamonanaka na bango. Akoyebisa ye, salela ngai boye, salela ngai boye, to akoloba na diable, meme ngai. Diable amemi ye ti alobi, tokende, okende, tika ngai na mboka boye, soko tolei moto wana, nakopesa yo to quartier mobimba ya moto wana. Bon, diable mpe amemi ye ti bakei kuna na kindoki. Sino ndoki ye moko akoki kolongwa awa te, abima ta na balabala? Non, eza possible te. Esalema ndenge wana, baoyo bazali na yango, tokoki kosilisa yango lokola maladi nyonso tosilisaka. Mais soko ye alingi kaka azala ndoki, akozwa kaka approvisionnement ya puissance na baninga na ye bandoki, badiable, na ndenge bango basalaka. Toyokaki nango ma lisolo molai mpenza na sololi bino wana. Papa, sikoyo mpona biso ndenge toyali awa, ndenge obengaka maladi esili, tokebisi bo toye, papa olobi ase esili nango, tozongi na ndako, tofandi esika moko en famille, kati na ye toza komona te, toyebi mpe eloko moko te, tozomonana kaka biso na biso bato. Bon, tokoyeba na nini ke ye atiki, ye atiki te? Yango wana ntango mosusu olobaka ke o mobali na mwasi, mobali to aza na ndoki, kobanga te, bokabwana te, boya. Mais papa, wana kobanga ekozala kaka, po ntango mosusu ye posa wana esali azongeli yo. Koyeba na nini ke ye azongeli? Biso tomonaka na biso te. Yo obengi maladi mpo papa yo ozomona biso mobimba, biso ndenge toyali tozomona na biso eloko te. Omoni, kobanga ifo yala kaka na motema. Oui mama, mais ozali mwana kala na lopango. Nalobaki na bino na ntango ya kala, nayebi soko ngai nayebisi bino makambo nyonso. D'abord bokamata ngai naza moto ya liboma, to mpe bokoki kondima yango ata moke te. Soko nalobi na yo te. Eloko wana ezali wana oyo obengi motu eza motu te. Soki nalobi no boye, okoki kondima te. Mais tango bomeseni na lopango, nabandi kosalela bino biloko oyo, bokomi komona yango na ndenge eza koleka. Soko nayebisi yo ke moto mosusu mobimba na ye ezali ndoki te, kaka loboko na ye pamba ezali ndoki. Bato basusu bazali ndenge wana. Mosaïque, composition, loboko na ye kaka ezali ndoki, mais nzoto nionso ezali kaka malamu. Bazali ata ba nganga Nzambe, eloko wana nalobaki nakoyebisa bango na bomani libombaka, parce que mateya eleki mingi, nakoki koteya bango nionso mbala moko te. Ezali na bato basusu, ale bomonaka na ba village na bino que moto mosusu asimba bana na motu te. Bokanisi bondoki na ye ezali nzoto mobimba? Non, ezali kaka na loboko wana oyo asimbaka. Soki asimbi mwana na motu, akamati mwana. Basusu baza na bondoki ya ndenge wana. Mingi na kati ya bato yango bazali na, na, na bondoki ya biteni ya nzoto, amiyebi te ete ye azalaka ndoki. Amiyebi te. Parce que grand sorcier moko akoki kokamata loboko te ya diable moko atii na loboko ya moto wana. Akamati loboko ya moto wana, alongoli yango. Akamati loboko ya diable atii wana. Po ekamataka bato. Mais mokolo nzoto ayebi te. Loboko na ye wana ekomi meme quelque fois malade parce que ezali ya ye te. Alors ba actes azali ko poser wana, ye azali inconscient mais le sorcier oyo a armer ye loboko wana na loboko ya diable nde moto azali responsable ya ba actes ye aza ko poser. Ekoki koya awa ebimi que moto wana azali ndoki parce que ekobima kaka na parapsychologie appliquee. Bolongoli ye kindoki. Bo reconstituer ye ti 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 esili. Mais diable wana eh to sorcier wana alingi kaka tata wana azala operateur na ye ya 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 ko ko kokangela ye batu. Mais akoyiba lisusu kaka loboko na ye bazongisi ye pe ayebi na ye kaka te. C'est ainsi que nga nazalaka na kanda mingi na ba ndoki. Ba ndoki nazali kolinga bino te. Vraiment nazali kolinga bino te mais Nzambe alobi il faut nalinga bino. Bon parce que bozali kaka bana na ngai. Et tango Nabandi kolanda ba guerison nionso oyo toza kosala, namoni tina ya naboya bino ezali te. Parce que mingi na kati ya ba ndoki bazali kaka inconscient, irresponsable. Mutu mosusu bokobenga ye aza ndoki, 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 akolela vraiment ngai naza ndoki te, nayebi te. Ayebi na ye te. Abotama na ye ndoki. Ayebi na ye te. Azali na libumu ya mama na ye, nkoko na ye ya mobali to ya mwasi akamataka ye bakendeke, to mama na ye moko bakendeke na kindoki. Abotami awa na moyi balatisi ye bilamba na butu ba ba balatisi ye mikila akomi lokola ba poko to nini mais ako trouver kaka normal ce sont les memes personnes oyo baza kopesa ye education oyo ya ya moyi kaka bango na butu balobi na ye sikawa abaluka mbwa abaluki mbwa to abaluki mpuku est ce que ye akoki koyeba te aza kosala mabe ti ntango akokoma ye grand sorcier akomona kaka etat wana ezali normal. C'est ainsi que toboya ba ndoki te mais tosalisa nde bango. Chaque fois toko identifier ndoki moko conscient ou inconscient andima ke aya tobikisa ye puisque Nzambe apesi nga makoki wana ngai pe nakabeli ba nganga Nzambe puissance wana bakomi kobikisa ba ndoki. Yo olingi oyeba soko bondoki na ye akoki kozongela lisusu te ezali difficile po ya yo alors wana nakoloba tosala ndenge Nzambe alobaki. Na mabota manso il faut ezala na au moins moto moko akotaka molimo. Alors na tango wana nionso esi ebongisami. Parce que soko moto moko akotaka molimo to epai na yo moto akoki kosakana te. So asakani babimisi ye. Ezalaka boye te? Mosantu oyo azali wana to esprit saint moto abimaka liboso? Hein? Oyo azali wana? Mbote, yo okotika ndoki moko asakana wana na ndako wana? Pona nini? Mpo na nini okoki kotika ye te? Omoni? Oh, donc soko na mabota nyonso, longwa tika mama. Soko na mabota nyonso tozwi au moins un corps en transe. Blague eza lisusu te. Ndoki alingi ameka, omonani. Toyekani nango. Bosala nde makasi na mabota na bino, bozalaka na mwana ya mwasi to ya mobali Na na mokolo to mwana oyo akoki kokota transe de manière que bokoka ko depister ba ndoki ya ndako na bino. Mais koloba que atiki libela, il faut ozala na puissance ya ko surveiller ye tous les jours. Mais awa na lopango losantu ba baza kosakana te puisque ba anges de combat bazo surveiller bango jour et nuit. Ba bete pena baoyo bazo surveiller ba bete pena. Hein? Wana ya kobeta wana kaka na lopango, epa mosusu na libanda ekozala te? Natiaka na libanda lokola un moment donne, mais namonaki ebandaki kopesa bana mosala awa parce que na libanda kuna mingi bandeko na bino baza bandoki, mibali na bino to mpe basi na bino. Alors chaque fois babeteke bango, babeteke bango, bango mpe baya awa te. Bon, bakomi kokende na bokiti, bokomi kodepense bambongo mingi, eza na ntina te. Hein? Kende epai ebale mbongo. Bayokaka na matoi kende epai ebale mbongo, me Ntango balingi koya te. Babeti ye wana, andima kaka lokutu wana bazotuta. Bayokaka me balingaka na bango koya te. Tika tosala kaka boye, babeteke bango na lopango losantu. Soki alingi atente kosala kindoki, koto babeti ye tout de suite, tobengi pasi nini? O baange babeti ye, esili. Mais kuna epai ya bino, so babeti ye mabe mabe, o polyclinique, bokoki kosala badepense ya pamba. Oyo ezali nde alingaka aloka yo bongo, baange babeti ye, yo okei kodepense mbongo, omoni ntina. Merci, papa. Ok. Mbote pambo. Mbote. Mbote bana nyonso lokola pambo santo. Pambo santo samba. Oui. Pambo mokonzi, constat moko nasali depuis un certain temps, toza na nyonso lopango awa. Par exemple, biso nyonso touti na bamilieu divers. Naloba par exemple oyo bauti catholique, protestant, bakimbanguiste, bipai na bipai. Soki bokutani na camarade lokolo wana, ezalaki akendaka su église ou bien akendaka su te na catholique ou bien na protestant, aza komona ngo kaka normal. Et même ata ngai moko, par exemple, nakomona ngo kaka normal. Akendaka su te, même aliaka même ata communion su te, moto akokipe moninga aza te. Mais ezali soki moto asi akoti na lopango losantu, eke asili kokende na mboka oyo alingi, okutani ye na nzela, soki ye moto amonaki yo liboso, akimi. Bon, soki bokutani na ye brusquement, apesi yo mbote me na bobangi na soni. Alors nayebi te, voilà, c'est dû à quoi? Bien, bana balemongi, boyeba boye: soko kaka bafungoleli yo porte wana, okoti na lopango, okomami na puissance ya balembongi. Depuis décembre 85, bandoki nyonso miso na bango ezali fixe, bazali komona bino. Donc bana ya balembongi, bozali lokola boyo bazalaki to kolandaka Yesu Kristu te, parce que na ntango ya Yesu, okoki komibomba na yo, olobi: "Ngai nalandaka Yesu te", bango bakomona te. Mais na ntango ya balembongi, oyo nyonso azali na puissance ya balembongi, ndoki aza komona ye, azali komona yo oza kopela moto. Mwa mboto wana aza kopesa yo ya boye ya kobanga, parce que bokutani penepene, ayebi kaka aza kozikisa ngai. Okoki kokosa eza wapi? No, yo okomi osambela wapi? Oyokaka basusu directement tune: "Okomi osambela wapi?" Parce que amoni moto oyo ezali na ayebi moto wana ya bato wana. Natuna ye na ye lisusu, atuni ye lokola gendarme akamati pièce na yo, ayamoni nkombo no mpe atuni ye lisusu: "Nkombo na yo nani?" Bino olobaka oyo bagendarme baza illettré, baza illettré te. Le principe, okamati pièce na ye, otuni lisusu nkombo na ye na mama na ye nani, mpo mbala mosusu ayibaki pièce ya moto. Bon, bango mpe basalaka boye: amoni yo na moto ya balembongi mpe akotuna lisusu: "Osambelaka wapi?" Olobi na ye, tika banga yo. Bapuissance positive na bapuissance négative ekeseni. Na ndenge Satana akendeki na baoyo nyonso balandaki ye, baesprit malin balandi mpe lokola banso wana, baconstitue groupe oyo bazali kobianga ya Satana, ya puissance négative. Bayo banso batikali balamu, biso banso oyo basantu ya Nzambe totikali na puissance positive. Puissance négative, bipai nyonso yo kokutaka moto azanga yango, ata na ye mokolo puissance wana atindeli yo te, ekoattaquer puissance ya yo. Donc bazali baennemi moko juré. Chaque fois okokɔta esika bato bazali na puissance ya bango, bazali Okoti boye, mitema na bango nyonso epasuki. Toujours ekopasuka. Je me souviens na bisika mosusu ntango nauti na bikolo awa, nabandi komeka kokotela baninga mosusu mpo nakuti, oh, yo soki okoti boye mpo mitema ebanga boye, likambo nini? Nabi non, ozobanga mpo omonaka ngai lisusu te. Non, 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 yo obangisaka bato mingi. Nabi mais non, nasali nini? Non, nakomanda kosala boye. Meme sikawa soko nabimaki mpe nakutani na moto moko, ngai moto nakokende vers ye liboso, parce que omona atelemi. Ah Felix, comment ça va? Ngai na ye ale, nasimbi ye na loboko, na bandi oningisa ye ale, accolade. Nye esi esili, parce que nzoka mabe nyonso elongwi. Eh? Mais azali guéri na, na, na mwa mbote na ngai wana. Basusu basalelaka ngai ba declaration direct na bino. Bango bayebi te ke puissance oyo oza na yango okoki kobikisa ye, mais akomi nde kobanga ye na yango, parce que baoyo bazali na nzoto na ye baza kobanga. Lokola bango babangi, na ye mpe abangi. Sikawa akomi kobanga ye. Soki amoni yo kaka mosika, moto ya ye wana akati. Omoni, generalement bamonaka bino te, bayokaka mingi mongongo. Ntango ayoki mongongo nde alobi, ah, ye wana akatisa pe. Mais puisque bozali na moto, biso tozipami na moto. Surtout banganga nzambe oyo baza na ba puissance mingi, soki aza koleka mais.